ojali kofinga ngaizoba kwete nani melitoma na Yesu kimbangu yende mosikolinanga mayele ya bomo twekosiyo mayele ojali komikumisa ejali ya mikili myapoto mondele kutwa ni minzambe kimbangu nayo na ye nanyale kimonga Tubokele papa Reverend Anthony Sakubadambote wiza kuntwala nkangu kakuvana kiambote yetambula kiambote kwa sedeto mweni sedeto tata Sakuba Diambote yandi sololo se dia kimvuka kya batata bonso wena kimvuka kya mama mwilu idia uwizili kwa beto dibundu diyanga lale mukuntonda bika twamvana kiambote munankumba se mwana ye mwanda vela munkumba se mwanda velela tutondele ila masa kiza kuntwala dibundu kantonda yekatambula kiambote kya lukumu kya ngolo kwa sedeto tata mwanda velela nkumbu andi mama Lukembe Ladio Rita hunu muna dibundu dieto babingi bena koko bakibongele ba ukibeni oleka solwa ukibongele kabeti lako masemeto ba uvo muntu kafutiyanti kila kuna mosi kuna zole na teye kuna 10 kansi ndonga unu mudibundu didi kasalidi kilongeko wekina passer mamu makiselo kazeimoko bula kuntele vondazika mafwa oh s'il vous plaît uniforme ya bola yenina oh s'il vous plaît uniforme ya mboteko mudamuda kazeiko skalia kiselo bweka futia sala wavyoka directement passer nsololo ya nzambi ya kesebeni yenina bika twatona ngudieto mama Lukembe Ladio Kimpongo Rita munankumba se ye mwana ye mwanda velela munkumba se mwanda velela dia ulivuidi banlongo ngeye futikala wanlongo yivo mono futikala wanlongo mudibundu dia nlongo dibundu dia nlongo dina ye mfumu wanlongo itata simoni kimbango idia batata yeba mama kiese kina yeto kakena yeba nkakako tuyangalalanga muna konso wantangu wa tumweni sedeto tata mwanda velela tusamba munazola kwa ngesi ye mwanda velela tufukamane muvutule fundada matondo kwa beno batatu bandongo munanke balo tukebelenge fukudia mvimba lutomoesenenge kia tuizilingi munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelongi tena kota kwa betu pasi twalunda twasalela dio lumu kimosi utuvengila kiampasi kina tukuzitanga mbalu kwangeta tanzambi ntangu lutuveni pasi wote kivelelesa ankwansambu bavelela muntima kadisi bamona nzambi lumbu samba na kyansambu atikavundu unu ilumbu kya lumingu kiwavunda ngewa nzambi tu matempelo mazinzo za nzambi mamenizibuka munza ya mvimba mukembelela yesanisi na ngewa nzambi tu betu mpeku ku Yerusalemi katuvilakane dioko kadi meso manza ya mvimba matalidi ku Yerusalemi bika bisambu vya Yerusalemi vya voluza nza ya mvimba zulu ikunda kenu toto intikula malu beto katole kulusonga komena munza beno lutomenezaba mena munza tala zimvita tala lufu tala malatu
malema mpe makotele munza ya mvinga beno insadisi munantangwa mpasi luiza la tusadisa banjela Afrique banjela Congo Brazza Congo Kinshasa Congo Angola makongo mamatatu mena munantsiru za beno batatu banlongo banjela mutaza dibundu minkuikizi yemende mbikuikila banjela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi yenkangu ovaikanga mu Yerusalemi matukuizilanga mu Yerusalemi bento mene mazaba bikando sezenu zatala kuna est rasimambita sito vaika kungana yelanda programu siri kunima vitentu salamanima kekisa sumu leonza vya kalepi unazola kwa ngese ye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana tata molimo santo tolandi matei na biso oyo batei biso na papa nlongi iye abandelaki na banzembo bayuda akene mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela pona mokolo wana tobika tangu tokomi tangu ya pasi ifo tobondelaka mingi tovanda lisusu te tozala kati na mabondeli mokili eza ya koningana banani bakotia kimia biso bandimi nde tokotia kimia na mokili moto mosusu azali te yango te tozosenga mabondeli ezala ya mingi ntango batata na biso bazalaki soki bamoni likambo bayoki likambo baza kotinda mabondeli na bandimi ndenge moko mpe mokolo ya lelo fo tosambelaka mingi na 81 na bofongoli ndako oyo ya nzambe tempelo bapapa balobaki ete lokola tosilisi potongi mpe tofongoli ndako oyo makambo ebandi tozalaki koyeba ntina yango te me lelo toyebi ntina nini makambo ebandi kolo Yesu amonaka makambo oyo na ntango na bango na ekeke ya misato alobaka na bayekoli kuna tozokende mokili ekoningana pasi ekozala makambo ya ndenge na ndenge ekozala na ntango na tata Smoki Mbango na 21 ndenge moko alobaki ke mokili ekoningana pasi ekozala bapapa mpe babombaki te ezali ntango mpe biso toza kotonga Yerusalemi na Yerusalemi ya kala ntango baza kotonga go kati na mabondeli biso mpe kati na mabondeli sika nyonso ozali mpe okozalaka kobosana mabondeli te totiaka mabonde na pona mokili mobimba pona biso moko kaka te tokimi ezala likambo tata nzambe eyaka na malembe te likambo tata nzambe eyaka na makasi oyo nyonso tozomona na miso ekosila nsima nde kimia ekokota te wana surtout biso toza na Yerusalemi tosambelaka mingi oyo makambo nzambe abongisili biso ya minene ya mabe te kasi ya malamu epa toza kokende kosepele kozala yango wana ntango wana papa de angenda alobi nga na kozala te
mais oyo nzambe akobongisela bino ezosalanga mpasi mpo ngai na kozala te. Bokozala na esengo ya mingi me bozala makasi na mabondeli. Tozala na lolendo te, tolanda oyo nzambe aza koteya biso, oyo bazali kopesa biso. Nzambe nde mutu kimia, ye nde apesaka kimia. Biso bandimi ya Tata Simon Kimbangu tokotaka na makambo ya bato mosusu te. Kuna bazo kubunda yo mpe oke kokota, kuna bazo koswana yo zakero kokota, kuna bazo sala boye wana te. Yango tolobi tozala lolendo te. Nzembo moko bajejeki bayembaka, Tata Nzambe salisa biso. Donc Tata Nzambe asalisa biso. Kati na nzembo wana eza na makambo ebele. Soki bazali bayemba po ete tolanda maloba nini eza na kati oyo ezali ezaleli ya mondimi ndenge nini tokoki kovandela kati na mokili oyo ndenge ya kosalela Tata Nzambe. Pamba te Bible alobi bamosusu bakoyoka me bakomona yango te, bamosusu mpe komona yango na miso. Position yo mondimi otelemeli wapi? Soki bango bajejeki basilisi dirigeant, nzembo bakoyembela biso mondimi ozala mwinda. Mwinda nde ekongengelaka moto. Soki mwinda ezali te, moye engengela yo ezali te. Pona kolakisa ke toza na elembo. Moto na moto aza na elembo na ye. Tozala mwinda. Jejeki. Na pasi oyo tukomonaka longola bandimi baso posa ya mokili kopesa bango posa makambo na yo bambate bobangi kwa Nzambe bojali lisusu te bajali kowela bisengo bya mokili bajali kobosana bokonzi bwa likolo nyonso wana bososoli bojangi biso ebandeli ya mayele
Pambate bobangi wanzambe bozali lisusu te bazali kowela totelemela wana na ndenge te tozali bandimi bobangi ya tata nzambe tozala nango biso tozowelela ya likolo eza ya se te me soki tolongi kosepela ekozala kora des dirigeants mondimi zala mwinda Merci dirigeant bisonde bandimi tozali nzela po tolakisa babokili mobimba po mokili eza ya kobeba pasi ekoteli biso toza na minduki te toza na mbeli te banzete te me mabondeli nzambe nde akotia kimia ndenge toza kotonga Yerusalemi kimia awo fotomema makambo ya malamu tokobimaka mpe na makambo ya malamu jeteki Yerusalemi mboka ya kimia tolakisa kimia na Yerusalemi jeteki toza koloba yango pamba te biso moko tokanisa pasi ekoteli biso na mokili mobimba soki tozosenga makambo ezali koya ya minene tokomi na baperiode ezali ke pasi likolo ya pasi biso tokolemba te na botonga ya Yerusalemi kimia na Yerusalemi jeteki
Merci Jeteki. Nzembo moko itikali kasilere peke. Pambate nyonso misato to sengi. Likambo ezali. Papa mfuma mbanza dialunga na kyanga robi. Tango mai nyonso kokauka. Etikali kaka mai atunu. Oyo ba mama basokola ka mingi. Yo lingi komela mai te. Okomela mai nini? Biso bato kamba to yebi likambo wana. Papa mfuma longo papa diangenda lobi na 5 mois tango bazalaki awa. Source o babegi source. Ebandele ya source yebanaka. Neti ebale na Lualaba. Me bale zali kokauka. Bamayo eza na source bandi kokauka. Etikali kaka mai moko. Me mbisi ya mai kuna source soki bandi kokauka. Aza kolanda kaka mai ndenge ezokende. Eza kokende, ezokana. Kuna ebandi kokauka. Ye aza kolanda mai. Suka nango mai nyonso ekauki me akolanda te. Akomona soki libulo ya monene ezali akoti. Po ba mai nyonso ekauki. Tokokimila wapi? Tokokende wapi? Ba mai nyonso ekauki. Me eza na lisipa monene oyo bango bakenda kokota po babika. Tangu tata Nzambe abebisaki mokili na mai mbisa mai nde yabikaka po amesana kuna. Me bato nyonso bakufaki, biloko nyonso ekufaki.
sikawa likambo monene eza koyela biso tokokimela wapi tukendo kota wapi biso wana kokota wapi makanda mamo faki ata yo yembango soki elakisi ke eza na esika nzambe akanisela biso tokokimela. Papa Diangenda alobaki yango na 5 mois talaka mokili ndenge eza kotambola okoyeba nzambe nde okoyeba sekret na ye. Makambo mingi toyokaka tolekisaka yango tomonaka yango makambo pamba me siko tokomi na kati na likambo il faut tosambela. Faki makanda mamo Merci Faki. J'étais qui bozonga boyemba nzembo wana na boyi kokede na nyongo. Pambate oyo ezali note maloba yokani te. Biso note toyebi yango te. Mais nzembo alobi makambo. Oyo lobaki mfumalon Papa Diangenda elakisi ke kokimela mwana moto kaka mboka semoko Yerusalemi. Yango nde tozali kotonga mabota na mabota tokoya kokutana awa nzela mosusu ezali te ndenge Faki ayembi yango bota nyonso epai mosusu kakao jeteki
Merci Jeteki. Bolim Satoke Moulai, mais ma camboisa comme on